Eza ndenge mibali ye, eza ndenge batonton ye. Bamesana na bango kaka bongo, ndenge na bango batoni koko ya nango ndenge na bino, hein, bamon colonel Chichi Kisekedi motema ma Denise Betu wana président na biso ya vita, ndenge na bino capitaine na biso Youssouf Mulumbu, ndenge na bino Parseka Mokonzi Parseka Mokonzi na Paris, ah, ya ndenge na bino Rodrigue, ndenge na bino Parsek Rodrigue. En tout cas, je crois que na ana Bob Denard. Donc bana ngiringiri air bamoni Bob Denard, bayebi biso mpe bato olingaka musique, hein? Eh, parce que na Wenge toaka na ba Bob Denard, toaki na baya via Gazul, bayaya kati baki na bango bamusicien te, mais baza parmi bato. Soki musicien alongwe, so aza na ngiringiri, seke Bob Denard moto alongoli. So azala na Bandal, via Gazul Zulemani, yaya kati chef Ezai. Soki oyoki kaka musicien moko awenge musique ya Maison Mère alongwa, avandaka na ngiringiri, seke Bob Denard moto alongoli. So avandaka na Bandal, Agazuli, yaya kati. Sikoyo toza na Bob Denard parce que so omoni ye eloko, omoni Bill Clinton, aza vie ya Bill Clinton, en même temps vie ya Bercy mwana. Mais nga sikoyo nota entre Bercy mwana na Bill Clinton, makambo elekana na bibe Denard. Moto oyo yoka, moto okoki oboma yango, yo mpe kaka moto okoki osolola. Sikoyo Bercy alobi ere apesaka Bill Clinton bacri, Bob Denard waka témoin nde eloko na bi Bob Denard. Ndenge olobi nanga na telefone na bi te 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 te, il faut mpe bato baotala biso, bamadame Brenda Mboma, bango moko mpe bayoka na monano. Bonjour Bob Denard, bon dimanche. Ouais, bonjour maman. Loba mwa makasi, Bob Denard. Moi biso na RTG, bamicro ya partout, hein. Ouais, c'est bon. Donc bonjour Karine Mokonzi. Nasepeli mingi ndenge oyambi ngai, opesi ngai tana nasolola kwa. Nalingi na expliquer mpo na cas ya frère na ngai Bill. Omoni maka miziki oyo tokokendaka nango ndire bato moko te quoi. Donc petit Bercy aza petit na ngai. Bref, donc Simon aza petit na ngai. Ah, yo ozongisi Bercy na kombo ya Simon? Simon. Ah, nde yo obengaki. Ouais, Simon aza petit na ngai. Omoni nga naza mpe na famille na ngai, femme na palais lifanto. Mais nde yo obengi Simon, ye mpe obenga Bill Didier. Te. Bakombo abotama ezonga. Karine Mokonzi, omoni baémission lelo ekomi ebele, mais na kala, omoni lelo journaliste mosusu akoleka mpe na plateau, alobi biloba aloba, mais soki totali nsima, totala bavie Mbuyi Bwebwe, ba 33 oyo bavie na biso babanda masolo oyo kala. Ovie 33 mpe vie no. Bonga parfois ndefa mpe mbolo comprendre na noko. Ah, ok. Na noko. Tenga akamwa. Mais masolo oyo ndenge ezokende na logique, Simon aza petit na biso. Omoni Bill, ntango abelaka nsengo kudi bende pine ya train. Agigigigigigi. Mama animateur, bato mosusu bakomprenaki ye ntango akomi na ba 13 ans, ba 15 ans, mais nga soki nayebaka ye kala. Mais ve so osisi ka ya Bill na Bercy, to ape na kama pipo ye mpe ngiringiri. Bango soki bana na nga bazwa ntango Bill, omoni Bill première fois ntango oti poto, nasolola bien ntango ayaka. Donc moto alava ntango akotaki na palais mpo atala motu na ye basimo mapipo ti afandaka trop na ngai, ayebiki te vie oyo na ndenge système akobeta système bango tout. Bill Bercy, soki Simon apesa écrit te, soki opesa écrit, bapesaki yo temps naloba esobwaka, obandi banini nini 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 te. Tala cri, cri aza mystique. Bill abeta bamiromi, mais lelo akokela bango Nzambe ngai nakomemo nalola omona musique ya Makitos ngai. Grand animateur Bob Denard. Zela. Nakobisa yo, oka oka. Yo Trésor Nzinga mpe ye mpe ye aza moto ya baanimateur. Yo mpe moto osangisa ba Trésor Nzinga oyo aza quartier na te, mambo baanimateur osisa yango, Bob Denard. Nzinga aza ya ngai. Omoni balycée Isa, babebi Isa, masolo oyo esala bango parfois yango mpasi, bachambre iri. Donc Bob Denard oyo oyebisa biso ke Bercy Simon atikala opesa Bill Clinton cri te? Master na ye Junior Gouve Mbengi, so botuni ye boza ntango ndenge nini, balalaka na condition moko te, baliaka barepa ndenge moko te. Biso atomboli lipeka lipeka soin sika. Le vrai noko, vrai noko. Omoni ere moko toya bato tosolaka bien. Omoni nga ere moko ata nafandi na palin, nakofanda na bengi, ah noko, ndenge nini leka na système pa ngwengi bapetit esalelali bien. Bill apesaka ngai mwana fiske, mutu na ngai. So obwaka ngai te. Nga na ba quartier latin ba beta beta ngai ba caillou. Donc ata obwaki ngai te lelo. Donc nga oyo nde na boye esi na comprendre que oh soki olandi makambo oyo ba modèle wa manakio Jesus apesa mboka ayebi que soki olandi makambo oyo eza parfois mutu moko na sima na ye aza na pere aotinda sala mpo na actualité. Mais Ah, actualité baotinda simo. Baotinda yo mpo na actualité news ya te. Beta beta dangwe dangwe kingo etonda mabia tosolaka etali bato omoni makambo Bill asala na Tanzanie, Uganda, Burkina Faso, tolongo na Afrique, toke na Asie, na Amérique, na Europe, nani aleki Bill na kobwaka cri? Nani asili te age na eza azali akale toko papa te aza na bino souffle chameau okei na ye abeteli bino ba bamiromi. Kinga na bwakile mwana mwana dege. Papi Panzu bayebi nga omoni makambo oyo nakokende ki eza bapapi wara donc malio masanga bakiyaka wowowowo ayaya tata mama wowowowowowo tolobi la pesi rouge nani ya bude bandeko tolata kitoko tokende kotala miziki meme kiri meme kiri matako mambwa ekifutako. Vieux Bob Denard, namoni kayeke lelo oa na kanda mpo namoni oloba na santi oa na kanda, mais yo sikoyo nde eza boye, yo kosika te mpo oa na dossier ya baanimateur ebele mpo mapipo mpe mwana abebani mpe esuna mwana Trésor Nzinga oa quartier la te mpo baanimateur te. Non, natuni yo te. Omoni nde azoluka makambo ozo aluki yango amona yango. Na yambo esu dimanche, na yambo dimanche, mpo ndenge olobi déjà makambo oyo oyebisi biso vérité ke Bercy atikala opesa bicri te. Ngai natunaki yo parce que nayebi ke bango nyonso bato na yo tokuta kuna bango baleki no lokwa yo na miso no oyoka te bapesi bill cri. Merci beaucoup na ndenge olekaki message eleki, mais pesa mwa bato bambote, numéro ya telefone, tokabwana. Napesi mbote na Toms Antitero Soda Makasi, napesi mbote na Junior Gouve Mbengi, napesi mbote na Mode wa Manakio GPS Mboka, napesi mbote na Alino, napesi mbote na Blandine Mabanzo, mama na Parisie. Merci. Encore Chaka Zulu yo métaphysique cette fois champion bakayu quoi. Merci beaucoup Bob Denard. Donc tozongi sikoyo epai ya Mapipo yeyo. Mokonzi obayisenga. Mapipo yeyo te, yo olima norando libanda plateau, so tokomi na plateau obanga na nabanga nini? Nga nabebani kuna ye te, azoba nini? Olingi boso tedi nga na bango nabwakaka ndenge moko te o carte pilar mapipo ocomprendre animation déjà na leka nakomona baafrobeat. Kraka kraka bapesaki yo okangaka bato. Kraka na nga ti lelo ezali, nayebisaka bango na kobimisa ngo na concert oyo Maclitonche akobengisa nga, nabimisi kraka na nga monsenede yango apesa nga, ezalaka ti lelo, esalaka mosala nango. Mais bwaka nano eloko moko mpo toa mpe na dossier nde bovanda na ngiringiri nde bovanda kuna Bercy apesa Bill Clinton bacri, yo mpo oyebi. Bob Denar sinye yo ti Bob Denar ovie na biso yango mabibo. Hey! Tucheze tucheze mabibo maringa mabibo iko muzuri tedi mema biso na mboka ngo mpo bacomprendre ke nga na change donné na change badonne moneke kongo tedi bambawele sosanyangale wededi bambawele sosanyangale toka tedi tokoya yango tedi tokoya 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 koya ningoleta ningoleta ah ningoleta shukola toke oye koboya makintoje angongumela te angolongwa koboya monsenere dangwe akokumela te akolongwa. Aolongwa we. Akokumela te akolongwa ye akoya koboya mabibwe akokumela te akolongwa shukola shukola ningoleta ah ningoleta mabibo wapi bango baya kobwaka nanga sikoyo oya koboya mabibo yaya angongumela te angolongo monseigneur de dangwe tiango kulubende bine ya te. Mapipo zela. Yango. Mapipo, voilà, bana bango baotala zela toa na problème moko. Mapipo obwakaka bie bato baosepela na mosala na yo. Nga moko naya nayebisi yo mapipo avant bazwa Bercy na maison mère yo yaka pake yango ah, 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 tozala nao na meme ligne lelo okoma loba bato balongwa mpo yo remplace ye pa Jésus eh. okomi na bula mouvement mokonzi tedi beteli kwango na oh. yo kaka eloko beta nanu moke nga nde kobwaka nde dro nalobaka nanga dro te yango cu oyo boya mabibo yaya akowela te akolongwa wumela te akolongwa. Mais on a cri no moko boye oyo namoni esa succès na internet oyo général Akaflex. Général Akaflex. Azosepela nango. Yango cri 32 32. 32 eza yanga te eza ba Brazzaville nabwakaka yango kaka kobwaka na ndenge ya ji. Nga nalobaka verite. Mabibo. Salela biso yango. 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 32 32 32 32 tai mindele balela mindele bakraka facile à gare 32 32 munene pema munene pema trois sikre ekemnaka bango mokonzi napesa mbote na président masaro mm, daniel masaro ye nde président tokovote kaka ye na gombe eriki ndumbi katwala nikoleta shokola shokola nikoleta nikoleti mama karine mokonzi shokola yanga mama nanga mpe christian mabilu aka shokola mwabilu shokola mabwilu shokola abwaka bato na ngai shokola mama mokonzi shokola nonokanika emode junior akuve pekisa bango bakolekisa bavie komana omeyaka shokola ya claude ngoto yoke nana meyaka ya claude ngoto ah, nikolete général akaye na paris mokonzi yokoki kobwaka kodedi papa welezoyakale okomondeke en tout cas ambiance eza nayebi te bob dena naozonga na régie mpo bolibere nga plateau oyo mpo toyamba bainvité mosusu bocomprendre ke toza en direct rtg eyaka shosho we merci beaucoup bob dena o oh, mapipo yo ovandi ndeni tokomi na suka ti beta yango bon na ye a epai ya mobali ya lolendo nga na olinga nde eh, telema koyo mposa ye mandefu boye eh. Wamuta bassin. Eh. Nga mama alobaki alobi ndenge nabuti yo mm. kamata luketu. Yo ozwaka luketu kozwa elongi te. Navwandisela bango awa bango balingaka mobali ya lulendu na bangu na luke luketu. Nayebi ke en tout cas nayebi ke esa plaisir na mubele depuis Qatar esa plaisir na Junior Kabanango kosha double star cap mm. na biso moko Youssouf Mulumbu mobali lulendo kenda esali pe lulendo na le prince de diamant Raoul Itono ya Karine Biasaka bebe diamsa ye tala koko na TV mobali lulendo makambo olobaka soki ah. oyebaka eh. mais olobaki te mais lokola oyebi te ya pas de problème to ah. règle yango après émission Boni mouvement oza kaka papa epa te olongwa deya na moni tenga miso mabe excuse. Mm. Boni mouvement no kasi. Mouvement eza bien cultura eza wana pona bango. Mm. Nayili bango cultura ya mobali ya lule lulendo. Na vwandisi wana naza koluka ba acteur ba actrice oyo alingi art aya tuvwanda tosala mosala na Congo. Non mais bato bazolinga esu te parce que moni neti président saisa ayaki na ba comédienne mm. na ba comédienne mais ya koma nosala ba pive mouvement ekangama ta via bana bato heure yo oza na posa na bango po suka na bango bongo yo ozwa cope no yo otiki no bango na nzela yo continue no mais ngai naza mobali ya lule lulendo ye aza ye ngai naza nga oyo okotanga nkombo nete ah, mais ngai naza mobali ya lulendo na ye nde mpo na cultura Donc oyo alingi mobali ya lolendo oyo plus 243 9 92 10 53 30 9 92 10 53 30 Voilà. Abiangi toko travailler. Voilà, merci beaucoup Mba Lulendo. Bete biso mwa lisomo na ndako ba comprendre que toi na comédien na plateau. OK. Na lupango moko ya ngambu ya pasteur. Papa wana ndenge ateyaka bana na ye. Nalingi bino na ba nzembo ya pamba pamba te. Ba nzembo ya malonga. Papa wana alingaka banzembo ya bawera te, bajibe te. Mwana alongwe na ndako, inde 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 ti na lupango ya ngambo e. Wow. Ayoki nzembo ya yaya phénomène wa mbote mbote dansengo lukena luketu niko niko. Ah. Awa mbombombo, awa mbombombo. Azongi na ndako. Yo Aya ozongisa alali. molimo afere. Alali na ntongo, mwana alamuki, ake kosukola basa basani, nika basani, nika nika, nzembo yili ye. Mwana aza koyimba nzembo, papa avandi na ndako na bapaya bautaki libanda, bapaya, bapaya lokola ba Alexis Yamba Moto oyo toza kozela titre na ye "Bayibi nga baplan" na liboma, Majani Mangoma "Héritage", na mpaka Oswald Honorable toza kozela "Liberté". Mwana aza koyemba, papa avandi na ndako na bapaya, ayoka phénomène wa mbote mbote na lupango. Alobi: "Nani akotisi nzembo ya boye na lupango?" Papa abimi mpo aya kokanga mwana, abeta mpo mwana aza koyemba nzembo awera na lupango. Mwana baluli liso, atali tata aza koya, ye aza koyemba phénomène wa mbote mbote. Mbala moko na seconde, mwana change identité: "Yaya tata, Nzambe wa mbote mbote, Nkolo Yesu wa mbote mbote, Moyize wa mbote mbote, awa mbombombo, awa mbombo." Na bandi bino nyonso losepeli ya bino mobali ya lule. Lulendo, me mobali lulendo, tomona mpe bacomédien nyonso, bamare baobengisa bango na poto. Yo nzeti siko mare rien. Bon, likambo ya libala totutelaka yango te. Te, ata babali yo te, babengisi oyo okomi kuna, oboyi na yo te. Mais poto eza savon te oyo batie na cantine, soki rumini kosila. Poto eza kaka wani, banda banda mbula nini yo botami, eza kaka poto. Banda kala toyokaka sango ezalaka kaka poto, ti lelo eza kaka poto, eza kokende kaka. So yoka oyo na poto mikolo oyo keza hiver oyo ite ebungi. Merci beaucoup, mobali ya lolendo. Voilà, pesa biso programme, bato oyo olingi soki babengi, siège eza wapi? Siège toza bongo na lisala. Bato babianga na numero napesaki, plus 243 9 92 10 53 30. Bakoyiba makambo nyonso ya mobali ya lolendo. Culture eza wana mpo na bango nyonso oyo alingaka mosala oyo asala, aya tosala mosala, totombola lokuma mboka. Ndenge ba 33 titenge balingaka mosala, baya totombola mboka. Donc bobianga wana. Napesi mbote na kimi mbangu na Paris, na ebende ya Paris, Pati Bokose, Tour Eiffel, Jani Mangoma, album "Héritage", mpaka Alexis Yambamoto, titre ya chanson "Bayibi nga baplan", Honorable Merci Swad Liberté. beaucoup. Mama Mylène Nguba na Reine, donc Karine Gola. Merci. Docteur Juvenal Merci, mobali Malundama. lolendo, tookima nsima ngonga. En tout cas, J'irai 100 kilos. voilà, nga mpe na profité vraiment moi clin d'œil na José de Londres oyo azolela papa na ye. Bisida. Donc, Bilele, sida bilele, ah, nalongwa nano, naza koya mbango. Voilà, Eh, mes on est condoléances. ensemble, Papa hein. na biso ateki biso mpenza. Voilà, on est ensemble, José de Londres, Nzambe mutapesaka, Nzambe mutazwi. Donc je crois que dimanche ezoya aza parmi ba invité principal na biso. Merci, mobali lolendo, Merci. bonjour. Mokonzi. Ouais, bonjour Karine Mokonzi. Na La Kiodo. baronne. Voilà, kombo nani, oza musicien, comédien? Nkombo na nga, na sur bato baotala nga bayebi nga, nkombo na nga Pegi Titan, naza journaliste. Donc na sur bavi na nga tonto Chitenge, bayebi Tony Koko. Nayi mpe nazongisa mwa moke parce que na 14e anniversaire ya RTGA nalikanaki na journal, batunaki ngai, nzalaki na boulevard, soki nalingaka eloko nini na RTGA. Na sur nalobaki Gare Centrale. Donc Oh. yango wana, oui, nalobaki Gare Centrale ya Karine Mokonzi. Baarchive ezali na sur so otali na journal, ezali na surve na nga. Réalisateur cadeau, lakisi nga te po Eza wana anini. parmi bajournaliste accrédité, Pegi Titan alekanaki, nalobaki vraiment na sur ezalaki vi nanga tonto Chitenga yebi. Donc yango wana na créaki agence ya concession d'art poétique oyo esalema te. Bajournaliste bazalaka toujours stationné. Namonaki keno moto azosala mosala oyo azalaka na bacritique oyo bato balingaka mingi, c'est Karine Mokonzi. Yango nayelaki yo surprise na yo mpona, donc yango na bandeli lisusu akap, eza agence de conception d'art poétique oyo esalema te. Yango na ye. Esalami ka mikolo. Donc esali mikolo na ye kololansa yango. Vraiment nayeli yo cadeau na yo, Karine Mokonzi. Na olinga vraiment olakisa batéléspectateur babage be batishete koya dimanche prochain. Aza mayele mwana oyo, hein. Maye, oh, nelongi na ngai. Donc eza na définir nkombo na nayesi soki okoki otanga, obalusa vraiment nayesi okoki kotanga Karine Mokonzi, napesi yango vraiment poésie. Oh là là. Donc, okoki Mais namoni na otanga. bavert noir vite mpe eza na Non, kati ya wana eza makambo. eza nini ya agence na ngai, eza lokola ben, logo na nga quoi. Voilà, mais Karine toki Mokonzi. oyeba mama aza nani? Mama Karine Mokonzi, je pense Karine Ye Mokonzi. ye mpe ola. Oui, Karine Mokonzi. Oh, oh, olongi na nga te, chéri. Eza Karine Mokonzi. Te, yanga yango oyo, ngai Eza oyo. Karine Mokonzi, eza ye. Oh. Yanga te, tala bien, chef. Ya Karine Mokonzi, donc nakoki koloba, donc eza Karine Mokonzi la baronne, natia wana célèbre animatrice. Ah, mais photo oyo ondire babebisi elongi nanga, mpo awa nde naomona oyo Na- nde oyo nga Afrique du mpenza. Sud. Oyo Ah, Afrique oyo ya du Sud. kini, Afrique du Sud. Oui, yango Ah, en wana. tout cas merci, mais malheureusement ke nayeba ete ke koya, nasepeli na cadeau. Je crois nabengisi yo dimanche oyo ezoya. Oui, pas de problème. Ozala- Oya mpe na t-shirt na casquette na yo parce que eza en Chine, donc grâce à Jordan Botaka oyo oyo tobenga mikolo, donc ye motu mpe aza na kati ya masolo, donc abaki akosala surprise, donc na kati ya agence Acap abi yebisa Karine Mokonzi ba t-shirt ezoya. Donc yango tolingaki parce que bato ebele baolobela Karine Mokonzi, donc yango monique, ah, eza passage obligé, gare centrale, baarchive ezali. Donc merci beaucoup na yo Karine Mokonzi, na bato nyonso baolanda biso na TV. Eza surprise na sur esalaki déjà folie déjà na internet, bato Oh là. mosusu balobi injustice. Ah, Mais nalobi merci. non, donc Karine Mokonzi asala mosala ne bien, donc agence na biso yango aka bato nyonso bakosala misala bango bien, bazwa na sie bagrâce te, mope azwa ye, donc bato Obligé. nyonso bazwa ya bango, donc Oyebi ke ozangisi nga na maloba, donc nazangi vraiment maloba bongo na mesana bapesa bainvité nanga bacadeau. En tout cas oza invité ya liboso. En tout cas merci beaucoup, merci, félicitations, et surtout ke na bajeune, hein. Félicitations na bajeune. En tout cas tana besoin biloko ya boye, tolingi kuluna te, moyibi o boye, en tout cas boye Et agence na biso totya mpe eza na Paris, maboko. eza mpe na Wa Paris, eza na Paris, je pense bato ya Paris baolanda badina Kabemba 30 giga ser nanga mpe Gina Ibula ayebi, donc bato nyonso baza wana, donc balobaki ma Karine Mokonzi, donc epesi pagai po ta mona Merci. internet, donc yo moko mpe oconfirme. Voilà, na okota na oconfirme yango, je crois na yambo dimanche wana eya Schengen, tosisa na nzembo oyo bato deya bakomi misato kaka na nzembo moko, toyebi te nani akozwa, nani akotikala. Jacques Parker de Paris, DJ Tems. Baninga boyoka lisapo yanga na nzela oyo, me baninga boyoka lisapo yanga na nzela oyo, sheri na ngai ye motema pasi yo wowo, Isaac Parker ye motema pasi yo, sheri na ngai nalingaka yo mingi na motema, mon amour, yokanga wa yo nakolela, DJ Tem, yokanga wa yo nakolela yo.